Mbote mingi bana na Nzambe. Ezali ngai ndeko na bino Mama Kiese ya Fondation Makiese Tosangana. Ezali ngai oyo boyoka na ba audio. Ezanga nazalaka na plateau. Ezanga napesi bino lisusu mbote na kombo na Yesu bana na Nzambe. Pwete Nzamba lola na mokolo na lelo ayeba kopambola biso. Apambola biso nyonso. Tolingi tosolola nanu mwa muke koma tozali aveugle spirituel. Temi na biso lelo ezali aveugle spirituel. Aveugle spirituel elingi koloba nini? Mutu oyo amonaka te. Lelo tozana mukanda ya Isaïa 59:10 tina 12. Balingami bana na Nzambe. Esengeli miso na biso efungwama mpona tomona. Mekino lelo miso na biso ezali komona te. Tokoma baveugle spirituellement. Esika nyonso bazali komema biso tozali kokende. Esika nyonso bazali kotalisa biso tozali kokende. Esika babeleli miracle biso tozali kolanda kaka miracle. Tozali kolanda kobika te bana na Nzambe. Me tozali kolanda bele miracle balingami. Miracle komema biso esika moko te. Bisengo ya mokili oyo ekomema biso esika moko te. Ba diskoteke ekomema biso esika moko te. Oyo etali masanga kindumba nyonso oyo ezali ya mabe. O tozali kosala na kati na mokili oyo. Yangwana ezali komema biso na aveuglement. Pwete miso na biso kino lelo ezali komona te balingami. Miso na biso ezali ya kokangama. Miso na biso ezali ya kofungwama te. Tokomi lokola baveugle oyo bazali koluka nzete nini akotambola na yango. To mbua nini bakopesa ye na leta. Pona mbua wana bapesa ye mayela tambusa ye. Balingami mbua ta zali kotambusa yo. Ezali miso na yo ezali kotambola te. Mbua zali ni ya makoki komema yo. Akoki kokwisa yo na libulu balingami. Me soko zali na Yesu Masiye spirituellement. Nzambe akotalisa yo nzela. Miso na yo efungwama. Balinga miso ki miso na yo efungwama nanu te. Loba na Nzambe wana fungula yo miso ya molimo. Loba na Nzambe wana fungula yo miso spirituellement. Afungula yo matoi na molimo. Nzambe wana dispose motema na yo. Oyo ezali kotelanga na libanda. Balinga mina ye kwa avertir yo ke Jésus azali kozonga. Azotu na biso na acte des apôtres. Azotu na biso pardon na Luc 18 na verset 8. Est-ce que tango ya kozonga akokuta kondima akokuta bato bakofungwa misu to akokuta biso nyonso tozali baveugle. Pwete bisengo ya mokili oyo balingami ekomisi biso baveugle. Makambo nyonso ya mabe ya mokili oyo ekomisi biso baveugle. Ata Bible ezali koloba na biso ke oyo ezali lelo ezalaka deja bandakala na mukanda ya Ecclésiaste 1. Mais Bible ezali koloba na biso esengeli changement ekota na bana na Nzambe na ba oyo bandimela Nzambe. Bible elobi na biso na mukanda ya Malachi 3 na verset 18. Ke tozali na mokili oyo bana na Nzambe me biso nyonso tozali bana bato ya mokili oyo te. Mutu na mutu tango afuka makayebaka destination na ye. Me yebaka yango destination eutaka na Nzambe. Tozala baveugle te toluka bambua batambusa biso spirituellement. Tozala baveugle, tozala batu oyo misu efungwama. Ba oyo batalaka makomi butu pena moi. Ndenge mukanda ya Josué 1:8. Ezali koloba na biso ke mukanda ya mibeko balingami. Elongwa na minoko na biso te. Me biso tolongoli mikanda ya mubeko tobuaki yango. Tokamati internet totie kati na mitema na biso. Ole balingami to bongola mitema tozali ko continue ko bongola ka makolo po mutu oyo abongoli makolo balingami akolanda banzela sambo membua azali na makolo mine atambola kabele na nzela moko. Balingami bana na Nzambe tozali wapi na aveuglement. Tozali kolanda miracle. Bato bazali kolakisa biso miracle miso ekufa. Bamona kate balingami. Biso pe tozali kokota na kate aveuglement ya basali na Nzambe. Ba oyo bazali kotambusa biso mutu. Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt.
zonga na makomi moninga, zonga na makomi mwana na nzambe, yo oyo wabandona nzambe, yo oyo mitia na babulu yeke balingami, yaka na Yesu. Yesu azali kobenga yo, Yesu azali kobenga yo, tongo etani, yaka molingami tongo etani. Yo oyo zozela omela olia olangwa ndeko nanga, okotikala na pongi. Jésus revient bientôt. Okotikala na pongi te, lamuka tokende. Nini yango pasi? Ba problème, olembi, pasi na musala, ndeko nanga. Aveuglement ekweisa yote, yaka to sangana, yaka to sambela nzambe. Biblia ezali koloba na biso na kati na lisanga ya mwana na nzambe, nyonso ezali, nyonso tokoluka balingami ezali. Yaka bima na aveuglement, kozala miso ekufa te lokola mutu oya kufa deja. Mutu oya azali na bomoi balingami akoki kozala mukufi te. Po ete batu oyo bazali na bomoi bazali kotala makambo ya bato na bomoi. Ba oyo bakufi, roi David azali koloba na Psaume 6 na verset 6. Haleluya. Soki na balangi mususu ya portugais français bokoki kotala ngo Psaume 6 verset 5. Balingami bokenda komona na mboka na bakufi batu bakwadore te. Haleluya. Bakwadore te, bakwadore nzambe te. Na mboka na bakufi mutu moko te kotelema pona pambola. Yango wana David alobi na mukanda ya Psaume 50. Haleluya. 150 pardon. Alobi na verset 6 ke nyonso oyo ezali na pema eyeba kopambola nzambe. Boya balinga mito pambola nzambe. Nzambe aza kitoko, nzambe aza elengi. Soki nazabo eza pona nzambe, soko zali ezali pona nzambe, soki nyonso ya ye ezotambola eza na nzambe, eza pona nzambe. Bima na aveuglement, Yesu azali kozonga. Yesu azali kozonga, aza na posa tango akoya akuta pe kondima na bana na nzambe. Yesu azozonga. Jésus revient bientôt balingami. Yesu azozonga. Balingami, internet eyeli biso makambo ya mabe, internet pe eyeli biso makambo malamu. Tozo mona ebele bayebaki nzambe te, babongwani kaka na internet. Me balingami nazoko insiste to bongola nde makolo te. To bongola makolo te balingami. Yesu azozonga. To bongola nde mitema na biso, yangwana Yesu akoya kokamata. Jésus-Christ tango azali koloba koya kwa enlever lingomba. Me lingomba balingami eza podium te, lingomba ezali bakiti te, lingomba ezali bapike te, lingomba ezali bamire te. Me lingomba ezali na kati na motema na yo. Yo oyo zali aveugle, yo oyo zali na distraction, yo oyo landaka nanu mbongo. Haleluya. Jésus revient bientôt. Balingami na ye koyebisa yo ke nzambo azali na bomoi, yende mopesi moi. Kozala te kobetaka libaku na moi lokola toza na butu. Na moi babetaka libaku te balingami. Me mutu azali kotambola aveugle, ata na moi akobeta libaku, akokanisa libaku abeti yango na butu. Nzoka nde tongo setana kipona nini azali koluka nzete lakisa ye nzela. Haleluya. Mwasi Mokristo ngenga mwinda, mwasi Mokristo ngenga mwinda, mwasi Mokristo ngenga mwinda, ongengisa ndakuna yo. Papa Mokristo ngenga mwinda, Papa Mokristo ngenga mwinda, Papa Mokristo ngenga mwinda, ongengisa ndakuna yo. Papa Mokristo ngengisa libota na yo tango ekomi mabe. Tango ekomi mabe balingami, tango ekomi mabe. Yo oyo enyoraka nzambe, yo oyo lobaka tango nano ekokite pono sambela. Jésus revient bientôt. Yesu azozonga. O Pai poderoso tá voltando. Ela tá vir. Haleluya. Azoya nzambo asala likolo na se. Azoya nzambo akela nyonso na mokili oyo. Azoya nzambo biso tobelelaka. Azoya nzambo ayako lakisaka biso nzela balingami. Komema nzoto na yo na eglize te. Komema makolo na yo na eglize te. Me makolo na yo nyonso mibale balingami. Ekota na kati na makomi.
makolo na yo nyonso mibale ebima na aveuglement, munoko na yo elobaka b'importe kwa ebima na aveuglement, baposa na yo ya nzoto ebima na aveuglement, banzoto baposa na yo ya mokili nyonso balingami ebima. Malachi 3:18 tokendaka biso moko na wenze me mutu na magazin azali ne loko na ya kendo sombaka, peut-être yo kendo sombaka alcool, ngana kendo kosombaka jus d'orange, ngana kendo kosombaka miliki, ngana kendo kosombaka loso, ngana kendo kosombaka haleluya biloko oyo bana na nzambe bakoki kolia balinga mitomi lengela ezali na bisika mususu tozali kokota oyo ezali kopesa nzambe lokumu te. Soki totelemi tomi bengi bana na nzambe au contrôle aveuglement ezali kokanga biso misu tozali komona te. Esengeli misu na biso balingami efungwama mpona tomona masi ya Yesu, efungwama po ete kozonga ya mwana na nzambe ebelami. Balingami tozonga na makomi, tozonga na plateau, tozonga na makomi balingami, tozonga na makomi, tolendisa mitema na biso, tobongola mitema na biso. Soki tobongoli makolo biso tozobongola ezomema biso na beglize oyo bazali kopanza miracle ya bandako ya banganga balingami. Ozokende eglize nguya na nzambe ezate, ozokomprendre loko moko te kati na yo. Me soki Yesu azali kati na motema na yo, nyonso yo okoluka okozwa yango. Balingami towelela royaume du ciel na mukanda ya Matthieu 6 na verset 19 tina 20 Bible ezali koloba na biso tobomba bomengo ya mokili oyo te. Balingami tobomba bomengo ya mokili oyo te po ete soki tobombi bomengo ya mokili oyo bampese bakoli yango, peut-être okoki kozala na mbongo balingami. Haleluya. Me bamiyibi pe bazali kozela yo, o gagner loto liwa pe ezali kozela yo po ete ozali na kimia te. Ozana posa sécurité ya mokili oyo, sécurité ya mokili oyo ekotambusa yo neloko moko te. Me sécurité ya malamu ezali na Jésus Christ. Boya tosanga na balingami yo oyo nzamba apesi likabu obuaka likabu wana na mai. Jésus revient bientôt balingami, Jésus revient bientôt. Yesu masi azali kozonga, botika la lolenge wana te. Nzamba azali kozonga, mutu na mutu esengeli aweli la coupe. Tozali kokende mbangu ndenga apotre Paul azoloba, tozali kokende mbangu nani akokoma balingami nanu tokomi na destination te. Zala rich okoma na destination, zala Esther Adas okoma na destination balingami nanu tokomi te. Zala Ana mwasi ya kolela libondeli ya katina motema. Haleluya. Libondeli ya Ana na kati ya motema. Haleluya. Na langwe masangate wana sacrificatera Eli ayekino mukoloni lokotika milangwa. Me oye ezalaki na motema ya Ana, ezalaki mutu ya balingami. Motema ya Ana ebandaki kolela, motema ya Ana ebandaki kosanza. Haleluya. Ebandaki koluka le roi de roi. Alobi kolo fungulanga misu na lingi na mona gloire na yo. Alléluia. Balingami na aveuglement apôtre Paul na Romains 7:19 alobi na biso boye. Ngai Polo, ngai apôtre Paul. Onga na lingaka na sala ka yango te. Me oyo ngai na lingaka kosala te ya mabe, yango nde zongelaka nga mikolo nyonso. Soki totali na Romains 7:24 apôtre Paul a déclaré ngai mutu na masumu. Nani oyo akoki kolongola nga na lisumu? Ndeko yo zali na aveuglement, nani akoki kolongola yo na aveuglement? C'est Jésus Christ. Yende muta kolongola yo na aveuglement. Pono zwa bomo ya seko na seko, yende muta kolongola yo na aveuglement. Eza mutu mususu te balingami. Jésus mwana na nzambe oyo abengami mwana na David, pe David abengami mwana na nzambe. Eza yende muta kolongola yo na aveuglement. Haleluya balingami. Nzamba azali kozonga. Jésus revient bientôt. Est-ce que tango enlèvement ekozala okokuta mawapi? Toya to sangana. Okokuta mawapi ndeko nanga. Hey. Hallelujah. Kotala oyo ezokende te na oyo ezoleka. Ezalaka nango deja ndeko nanga.
ezalaka yo te moto kosilisa yango kino suka na bomoi na biso ekozalaki kokontinue koloba. Balingami aveuglement, Bible ezopesa biso exemple na mukanda ya Isaïa 59 à partir ya verset 5 tina 6 bapesi biso exemple ya maki ya nioka. Balingami maki ya nioka nani asimbaka yango? Maki ya nioka basimbaka yango te. Maki ya nioka balingami soko simbi yango okufi. Ezape mutu azali kotambola na ekobo, azali kosimba maki ya nioka. Mutu abandone evangile, azali kosimba maki ya nioka. Mutu azali koniokola mwana ya mobali, azali, haleluya, azali kosimba maki ya nioka. Yo tata oyo okushaka na bana ya mwasi okuta na ndaku, malédiction kolanda yo please. Osimba maki ya nioka. Me Bible ezali koloba na biso na mukanda ya Isaïe ke maki ya nioka batongelaka yango bilamba te. Singa ya areyo etongaka elamba moko te, esalaka bulangeti te, esalaka vunga moko te, esalaka pe manto ya kolata te. Balingami tokeba Yesu azali kozonga. Tomilengela, tokomi na tango ya komilengela, tozali susu baveugle te. Yo oyo zana aveuglement kozala Jonas te. Hallelujah. Na Jonas 1, na Jonas 2. Ok, kokota na Jonas 1 pardon. Ok, kokota na libumu ambisi. Anva okota na libumu yambisi milengela. Hallelujah. Yesu azoya. Yesu abelemi kozonga na ye ekomi pene. Etali yo wana. Na ye koyebisa yo kozala aveugle te. Kozala aveugle spirituel te. Matoi na yo ezala ya kokufa te. Me matoi na yo elanda makomi. Josué pona komisa bana Israele na terre promis balingami. Na mukanda ya Josué 1:8 soki totangi yango tina 9 na C. Eza recommandation oyo Josué azwaki. Yo oyo lembi na makambo nzambe telema. Prends courage. Prends courage. Prends courage. Telema osala musala nzambe. Nani alembisi yo ba tentation bandimi na église me bakotika koloba te yo yebite ke yo ndimela nzambe bakotiola yo bakofinga yo bakokosila yo makambu bakoniata yo bakokomisa yo torsier me yo fukama bondela pona bango fukama belela nzambe oyo azali na likolo balingami tozala baveugle te. Hallelujah. Conclusion na biso ezongi tozala baveugle spirituel te esengeli misu na biso bekai oyo ekangi biso misu elongwa balinga mitotala bele liloba na nzambe oyo ezali nzela pe solo pe bomoi. Moïse azalaki molobeli ya bana Israel. Moïse abanaki kosolola na nzambe fara. Aaron ndeko ya Moïse balingami azalaki molobeli ya Moïse pona loba pona bana Israel. Me bango mibale balingami bakoma te, bakota te pona nini? Pona désobéissance. Peut-être yo lalaka na makomi olamukaka na makomi, c'est contrôlé. Murmuration ezali komema biso na mabunga. Tobongola mitema balingami, me tobongola makolo ve. Nzamba lola apambola biso. Mama kiese fondation to sangana atiki bino. Boya to pambola banetike, boya to pambola ba veve, boya to pambola ba koko, boya to salisana. To salisa pe batu nyonso oyo bazali na posa na yango. Ndeko nanga bilamba bano bwaka kango wapi? Ozo banga ke soki balati bilamba bana na yo bakozwa likama, bongo makila na Yesu eke wapi? Kangisa bilamba tinda na baveve. Kangisa bilamba pesa na babola. Hallelujah. Nzamba lola pambola biso. Tozongi na makomi. Fondation Mama Kies. Tosangana. Nzamba pambola biso. Ba journée malamu. Video oyo bokotala yango ekokota na bandako na bino. Tika ke video oyo te ya bino pambola bino ezo pambola penga moko soki na bongola makolo balingami esengeli na bongola motema. Hallelujah. Bye, à la prochaine.